Combo déjà, il y a Fali pour là Robino Mundib. Donc il y a pas match, il y a pas photo, il y a comparé Baromi Bal. Parce que Robino Mundib a na Ninzaka ya Fali. On a bien Robino Mundib ala Nzembo. Les jeunes, oui. Mais non, les jeunes, mais les jeunes, il y a ma sanga. Les jeunes. Vous savez pourquoi? Ah! Vous savez pourquoi? Il y a pas de les jeunes, oui. Il y a ma comédie. Il y a ma comédien. Chérubin Chabani. Non. Il y a mon coup de non, il y a mon coup de boya. Mais tant à côté quartier là, Nzembo li bozo to vocal na liboso et simba ti lelo. Nyo so salaka la musique et simba. Azape na ba idole. O mutu musupe de la sala musique pour na Fali. Na tie na mulonga ba les jeunes. Merci d'abandonner Nyonso vous a révélé ya kotala émission ya culture, c'est-à-dire que émission na bino ya ngoyo oyo tozalaka face à face na ba invité na biso auto onara. Mais invité auto yambi aza moko ya ba invité permanent surtout bengi azara toujours présent na plateau ya tonton fraîcheur. Topé sa mbote na ba partenaire Nyonso o botalaka émission ya tonton fraîcheur topesi madame Virginie Singaloboko topesi mbote balobi service eza moko na kata Bruxelles bana Bruxelles bana Paris bana ya Hollande bana Suisse pardon bana Suisse balobi topata patate service traiteur eza moko na Bruxelles. Contactez tonton fraîcheur na kopesa yo numéro ya madame Virginie Singaloboko service traiteur eza moko service na ye ezalaka toujours 565 kuna bozalaka desi ata mokolo moko te osa mariage collation coutumier anniversaire contactez service ya madame Virginie benga tonton fraîcheur na kopesa yo numéro ya madame Virginie Singaloboko topesa mbote epai ya maître Devenguma na kati ya Bruxelles topesi yo pe ba mbote ya trop topesa mbote epai ya Mobos Monsieur Moïse Mouy mikolo to benga e futur ministre ya communication oya robo yango amikanga amizipika mitumba pe futur ministre ya communication Monsieur Moïse Mouy to pesi yo bambote ya trop lelo toza na artiste Adeba ya Vester. Oui. Bonjour. Ouais, bonjour tonton Diego et puis bonjour moi ça le grand technicien. Comment qui m'a moi Chris, moi Simoko. Voilà. Puis bonjour bonjour na maître Cicéron Bakumba Bofaya. Wana mutema ya MLC batu muntu pena MLC ochela mutema ya minute au maître Cicéron Bakumba Bofaya bambote na ya Igo Chabalala bambote na yo puis Jani la peta fils à papa et puis maître Sylvestre Ngani bambote na puis Tresege Pinga Mao Chechi Zokali Kemba et puis maître Richard Kembo avocat de la cour bambote batu nyonso bota nga sikoyo tout la mama mobimba mamba le sumbo la reine d'Angleterre pour du madé maman qui cause son mondialisi nous na bateau de commandement jama sila bambote na yo puis batu nyonso balinganga na balinganga te bambote na bi. Merci Adeba tout tamba mon actualité to landa qui journaliste munene Jean-Marie Kakasanga, excusez-moi pour l'attonnement ya combo ndenge alobi epai ya Fali Ipupa aza légende te éviter alobi par rapport à ignorer to asa un petit comique quoi. Bon, quant à moi eza asali comédité moi ça comédien. Très bien. Aza journaliste à moi-même, papa n'a jamais marqué ça. On a mis un rétro. Et ça c'est long. Et puis sur tali émission, on a pesé la raison à pousser la raison au d'après. Et ça qu'il fallait pour passer dans les gens. Mais on a il fallait pour pas.
c'est quelqu'un au banda premier jour on a côté na cabine na studio à Yembaka na quartier latin quoi urbanisco carrière professionnel net le ba ba tala la temps on dirait zala na vraiment vacuum té mais tant à côté quartier latin nzembo na liboso to vocal na liboso et simba ti lelo nyonso asalaka na musique et simba azape na ba idole o mutu musupe de la sala musique pour na fali azape na ba tu mususu fana boké côté mo orchestre mo ba interprétation aza ko interpréter fali très bien pona nga na basko opinion na tie na mulonga ba légende on a pona nga mais niveau oyo azali na ba légende parce que ne monde tant suna ba na ba Koffi Olomide na ba Weranson te na ba JB Mpiana te mais ceux qui ba autant appelé ba légende il fallait faire partie na kata ba légende voilà parce que ça moto surtout carrière ça a plus de 20 ans de carrière moko bo wa ça la musique il y a bien nzembo le ti le to yo ka bon a éviter pour nous légende non bon a éviter par rapport à papa Jean-Marie ça il faut back support. Par exemple, papa so bango balé bazana rando moko boye ya cc to ezaka opinion na ye sengi ka bongo bon so bana rando na éviter mais on a besoin opinion na ye le ngalo côté on a vraiment na maîtrise na ngote faut le papa Jean-Marie ça pour tourner nos questions tourner ngoye mo de cortiquer au so ngo bien to éviter fali pour pas sali batu nini surtout longo suna ngambo ya Jean-Marie Kasanga toki suna ngambo mususu ya Jean-Marie Kasamba oui toki suna ngambo mususu ya Robino Mundibu on appelle moto ezopela ya osakanate entre Robino Mundibu na Fally Ipupa na éviter bazo la nini Combo déjà il y a Fally Ipupa na Robino Mundibu donc il y a pas match il y a pas photo il y a comparé bango mibale parce que Robino Mundibu ata na nzaka ya Fally on a nenga bien Robino Mundibu ala nzembo to boite ba générique ni pas bien ngango ba za ba nzembo mais na marque ba générique ba décaler ça quoi ba DJ parce que Fally est un artiste complet a boa kakayemba kasala mambo belé na musique ya mima ba orchestre ba poto ba mambo belé le mambo Fally asala Robino Mundibu ba chaka point na vie ya mutu te on a profité peut-être pas comme ça non peut-être pas comme ça non ba niveau mo côté Robino Mundibu ndé ya na posa Fally basa ni fitiri on dit ba dire na été na ba TV mais Fally ce par rapport à ta na ezaki ko permettre te de sali bon yelo ko la Monique qui no beta concert na poto et le sali bongo boza mamba la coste pour la minute on a nenga mabete à part ba Wengemen ba Kofifi mais na katiote ou katinga o tika na décortiquer ozo décortiquer non mais ce qui petit na yo asengi yo faveur bo betane fitiri oui mais faut ça un peu souple mais si maintenant c'est dépendre dans le temps netingana fait tout ça émission siko tout ça on lelo pour te permettre aussi ça qui a te lobby na tournage soit na net na minute on a émission na yo et puis na ba soit bien émission na bité na R1 na rendez-vous na tonton Diego ba bien émission et so comprendre calendrier ba bien ngango to yo ye fala ki poto fala ça muto so ba production par-ci par la fin na qualité so ça musala pour kwangi kota ba petit balia bon yo ce que c'est ma photo fa na studio to yim te je permettre te zela balia na moto basique très bien vous comprendre balia na moto basique nazo ngasiko côté na zala ki photo katenga et donc c'est Robino Mundibu bongo za mambo ça mini la coste pour la minute à part ba Kofifi ba Wengemen au monde que musique comment la tendance moi bien que héritier Watanabe et 25 ans zobetana d'homme de Paris zon point dans la potondi ni ngani pour Watakomi moi qui azana ba héritage nae so tali na ngambo mona Fally Ipupa aigle azana ba ana ba warrior nae très bien ozongi kuna les padres azana ba gaulois nae oye kuna fabrique azana ba villageois nae la coste pas azana ba ngando nae mais ba ngando ba été pia kawana sali yango Robino Mundibu pe apesi tendance et on lukande tant sona Fally ke ndenge kendele kota mususu ba piritas gaulois ba sa nini ba na concert ni abeta na gaz ok yango te
musique eza o ba Robino Bolinga ba ila biso te musique eza yemba nde beta nde bina nde sala nde œuvre ya bien pour ça œuvre bien au moins que batu tant ba ke zanga mbongo zana batu oui ba kosa te mais so zana mbongo batu boye batu bo luko bango moko très bien nde bona ba fali wana do Robino ti wa luka fali ba sa ne featuring ko bi ke fala za makambo o bendes ko tane na fali bala na été yango luki makambo tu akomo ba makambo so ko mo loba a traité Fali qui a apprécié Gauthier Sey raison la ninga loba que Fali a construire une carrière en sur un mensonge est-ce que Fali a fait ça batulé sur l'année habite à stade de Martin ton la besoin tout le monde habite na ba poto tout le monde siko abimisa ba droit chemin to bina ça na mambo belé tout le monde siko a cause net nani na éviter tant sur la maîtrise ba mambo on na éviter. Très bien, merci artiste Adeba Mobaya Moulayi, acteur ya Maman Malosombo, to Pessiope Bambo Théâtre, la reine d'Angleterre pour le Madère. Voilà, artiste Adeba. Oui. Tozo na susu mwa muke na milena bino ya ba comédien. Ouais. Moto susu to moya ki calamité a moto epela ki awa. À propos ya tournage ya SBC là, Sila Bissalo. Oui. Vincent Toulouse a bien qui Mam si la n'a pas bien beaucoup. Mam c'est plus la profiter on ça. Mes condoléances na SB Mobima parce que basé prouvé. OK. Artiste na biso de na biso Michou. A tout fait la père naé donc en tout cas maman Michou on est des cœurs donc mes condoléances vraiment. Et puis na SB Mobima. Très bien. Vincent Toulouse a bien qui nani maman étoile à propos il y a tournage ya SB mais étoile to modori ba voice na epeye mope alekaki na ba émission o yemo alekaki alobi ayebaki tournage wana eza ya Silate eza ya Vincent mais to natala ki émission moko ya Ser Gabi alekanaki alobi étoile tanga utangola ye alobi ye à jouer partout. Tout à Robingaï, Rosawana, Ponarosa, Moussala, Poaza, artiste et comédien. Oui. Mais tu comprends, tu joues pas Belle Vie, ne salier que à commander un nombre Belle Vie, ton Bon, merci pour la question. En tout cas, la vraie question, il faut répondre à mon pépé. Calme, les téléspectateurs vont comprendre. Ne m'embrouille qui ne l'ont Maman Étoile, Aza actrice à Moukete. Très bien. Maman Étoile, Aza Maman Moro. Donc, Asala Moussala n'est bien. Et puis parmi les doyennes, tout anciennes, il y a mon abisso, il y a théâtre. Maman Aza la 4, Asala Moussala n'est bien. Voilà. Vincent Toulouse, Loro Vincent, on a profité de la PC Bambote. On a mon Vincent Toulouse, on a mon KV Mobima. Il y a un Kassavu. C'est-à-dire, Azana chaîne YouTube na yemoko et puis a gérer la chaîne ya Maman Sila. Na kuna non lobate parce que ba voice ba tonso bataille ngo puis Vincent Toulouse avec une émission ba confrère na yo la ici que ba voice o ezali ba conversation na Maman Étoile. Mais au moins na Maman Étoile na ngami komisa limité so ta koma lokolo moko lokolo a jouer pas Belle Vie a jouer pas Maman Silate sur les apena bongo on a regretté na ngoma makasi tout le monde a un dernièrement ba commando Vanom Jackie Chachili bana basangi basali film très bien on va ça acteur aminene est-ce que comment expliquer Maman Étoile yo ko pesa tendance ba ke ngalo kwa na jouer kuna na ko jouer koto te Ubangani, tout le monde fait ça, tu lui as l'accident, ambiance, il y a tournage, Moutou a sambela qui coutou, avant tournage, on a qui Maman Étoile. Parce que y a un qui n'a pas quitté que tournage, il y a Sila, par là, il a tini. Tout tika ba caractère, il y a les corbeaux et les renards. Tout tika ba caractère, on a ba flatter. C'est que Belleville Moto a l'ingaraté. Batunaye bagena jouer et pas si là pour rendre la belle vie exactement il y a opesi moi belle vie à Salama belle vie à Salama putain belle vie à Salande chaîne naé
acteur na ba actrice bayaka ba artiste ba acteur ebele ba lekana tout le monde a Piron Lomas tonton a retourné côté très bien tout le monde a Omar Kabo ba bonne guérison finale a retourné côté vous comprenez pour ani ya za acteur ya no sala musala na ye et le quoi ninga Vester a dit banaza boy so na SB ba benginga na okina so na pas maman na ngai belle vie famille de beau taba binga na okina sani donc tu na za mutu amutu te na za acteur na za artiste comédien ya mboko na za droit au service ba bosco ba fano balinga na za rappel déranger mais yo tout le monde ko pas si la télé tout le monde ko pas vu la télé te bo benga ba kutuna ba mukuru ba ozana posa na ba benga na samsa na za teke onga za acteur ya nani ya gina te omi comme ça limité et puis bato belo mona bazo onga za famille libota ngaza ba couple baza ba complexé surtout les bangombe baza ba artiste te oui mais lo ba osala te comment expliquer un acteur omi comme ça limité comme mutaka mosko so fa no mwa za mutaka moto ko mi bo ma carrière non donc Mama Étoile en tout cas pour nga aza maman na ko PC conseil na TVT depuis aza mère na to kuta na ta côté mo na solo la mère. Merci artiste Adeba par rapport ya Rando ya Bellevie na Sila baza bana ya papa moko président Lomé est-ce que président Lomé dit mo tanga vandaka azomona moto ezopela na ngambo ya Sila na ngambo ya Bellevie est-ce que papa allo barani yo za sûr que moi mon papa na ngai Lomé sukari na profina pese bambote est-ce que ba que papa le maza na avocat alors maître avocat le mona la amda ma yele ya au niveau akonta ba blague te ba bêtise na ya ko permettre mais eza que bande ko na biso basi baza na mikolo ba ebi mabena madame ba ebi ni bosala zon prend papa Lomé aloba pesa ba conseil ndenge papa pesa bana basi mais bana bango balinga bango bongo ba sala bango bongo za ba flatter ba posa na pembe na bango wana ba journaliste na ba koni fuati ba kende ba facilité na ebité so ba bimela wata asimandako donc akenda na centre moko telo monte mbala mo et puis flatter monde ti biso bo netinga Vester ade na le artiste comédien ya munene wa ibinga o pa ibinga ta so atali misha comprendre que la résistance na ça parce que la chance que inate mais du temps il y a formation très bien la leçon a bété le bilan na ya bani na la maman au fond la monoko le mona kenda ti siko no ba ibinga bien ti na ça la forme ba iba pona ningaka donc ba boye ba ngom découvrir mo va que moto penasa na capacité makambo yango to yebeli très bien boya le na lobby ba yebeli ngo bo sala te ba yeli poto basi ba yo saki ndumba mibali ba yo saki ndumba mais bino ba comédien surtout ya mibali na ba ndeko na mino ya basi ya kilelo bo sa théâtre on a venir na nté mais bo sa théâtre pour na beat moko ozo mwasi ya poto zo mibali ya poto o ma fin cop kasi on a lobby parce que batu basali mabe babomi cop bien ezaka ba massa to ba ve ko ba bimara liboso na biso na ba serme na liboso na biso tout on a se rendre nzingi ya CD bave na ba jami franco pe à son âme bave na ba apo ferenze parfait de bonne odeur ba okoma banzo nzingi bave na ba fioti ngoma bave ba ko manzonzing ba komi nzonzing basali casting ba benga ba artiste ne vena na fioti ngoma comme Moscovitch tan ni va filmer wala yo mona te beta asala casting ya ba artiste na ba artiste très bien donc ba artiste ba pesa Fox mona ke film beta parce que ba ya to ba beti ba film bibon et comme il ça suis comme amoni ya moi ça la cabine quoi yo pembe no bige na TV ça là ba pied malo ya ko mona ka lobi aki akompe comédie musala seni ayebité donc ba bomi areza ba to ba sora aura on est obima liboso na biso ya succès ba sale cop na ba vention ba bomi ngo tsile lo mora ya moi ça yo ko che poudre yo le na TV simba ibena makambo mona pour ça pena que film moi ya film za surtout monika ba ozoba na metu bon so tali batala basala ba film mona ba jeune moi ça mbal balai na metu parce que on est vraiment fan place moi ça bien film mais faut ça propre tout bon mais faut ça propre il y a ba norme et puis monter ça film à propre faut y bino ko ça là moi artiste comédien ayebi ta position scénique té
définition ya théâtre oyo moko sala yebité mais bien artiste comédien ba tu peux bon l'année dans cela a j'ai pas makambo donc yo nyonso faut pas revoir Monique Congo nyonso sur tous les plans faut pas revoir. Merci artiste Adeba to zonga nanga mona bino ya groupe théâtral les maman Malo Sombo à part yo ouais à part peu Briefy tantili ndinga longwa déjà oui ndeto mona ka ba groupe muso mona MZO 5 3 acteurs na banzonding kili mais bana la mama to mona ka bino ta pourquoi nzonding ya non nzonding eza film tourné en dehors en couple na ya ngona ti ama sibele ba sala ba nzonding ota na masa na biso sachet bois papa te mucho pale munga bana mabende na mamadou olobani na page na réseau bale na moto bazika Powela te bale na moto bazika omono océan te maya munene omono ange buka sa te Samantha on les écoles mais école ba acteur belé ba artiste belé ya groupe la mama et tout le monde dans le groupe au sentir que internet il est mis bango c'est-à-dire que sans bango na succès mais succès wana tout total on anga mon abino amri ah mobi ko sigisinga kolanda note kolanda te tu makambo bien kolanda note et ça n'aura ya to kangam te sala blua yo là ce que batu musu tile lo bo mekana biso ko to mekate le sala mutu ko anga bu ko mona ngati ne lo mo bwe ona zwela mo di patete ba bo sa makambo ya to kangama to sala to chananu to sala no yo moni ba mona ba bele ngaso moni ngane lo mo bwe yeba kenga na zwela mo pata na chela foshi denema ke no tika ko présent ba lo présent pour faire ces mots na tournage mo bwe ya chaîne mo munene vous avez qu'on a mis en anglais là écoutez tout tout fani la banda la magie bo andeza le moment yo ba tu ba ke kuno chata face nga oh ngana ke cha face nga na ke diembela nga diembela te nga fo ba benga ande ba bengi bino obose ke na disino disko muto obose ke na film ki nga to kutana na yo ke ko ba benga nga ba pe nga kashi na nga donc ngana ko ya malanda te ne ba français ba connaître toi même nga na yebi o nga na za sadi au monde ngana blo na ba sentiment ka ko mo na tenga so mo ne maseka na jona ngokwanga ou paleza bana fo bali ya banchike madame Tina vous comprenez très bien Adeba nous comme na suka ya émission na biso ya culture ya mokomo lelo artiste Adeba to beta li solo mom ke Nicolo Tomoni légende na ba comédien papa social Jérémy Chabani n'a pas essayé Bambo Théâtre. Les jeunes. Oui. Nous on va les jeunes. Yo papa mais les jeunes bon ba ya masanga. Les jeunes. Vous savez pourquoi? Ah! Vous savez pourquoi? Yo ko ba suma kam. Makamane ni. O be bino bi wa ba luka mak. Les jeunes. Oui. Ya ba comédien. Ya ba comédien. Nan. Jérémy Chabani. Non. Tu es mon couteau. Makambo o non, après on pourquoi? Non. Makambo azo sala. Même ba ve na bino na ba sali ya moté yo ka malé mete retirer non retirer te poser yanga bon ça lobby les gens est-ce que dit que limisa pour dire que bino ba journaliste bon ki la biso makambo nani pour moi la miniature au kataka place mo ba chi eluki makambo ya ba na ba question na bino mais na lobby yo ne on est pas ti parler dans la miki on a ba bébé c'est mission comme David to mumbere on est spina ma question n'ignoka. Comment c'est Jérémy les jeunes? Jérémy Chabani, ça les jeunes, il y a des comédiens, ngam na le tanto fraîcheur mutu à lobby yango. Ah voilà ça langage que d'après yo. D'après nga. OK. Pour makamo azo sala, azo mema. Ba comédien na ça dit que na Dubaï. Ah, ça existe ma 4 3 5 à ce moment ça c'est vraiment démarche union sur Dubaï. Parce que voyage na art parce que obenge tozo ngasi maman muke na millier na bino na bancien mutu nini oye asali yango yo lo banoni ba oni ba question no ménage yango ngana télé na ka côté moni Jérémy Chabani aigle
azomema asala na musali bien aibe na implice na ye ezalaki te machuri madada aibe na makambo na actualité na koki oboya ye te oso na boye wana ekomi kimotema mabe mais bongisa s'il vous plaît longola les gens non wana siko yo motelemela ye na telemeli yo mutu yo makambo oyo ye moko oboya on a dit qu'il y a autant d'émissions à ça légende. C'est ngaye avec un peu coédé yo. Nani. Au vena on balance mon dans mémoire ta boisate. Yo un problème hein. Jérémy Nicolo yo a facilité ba jeune talent lo. S'il vous plaît. Yé moko kutu. Ils ont la bateau, ils ont la plateforme, ils sont la groupe né, ba longwa ba aussi les capots, amimi ba tumuso atiki bango. Wana baza ba aventurier. Baza ba aventurier. Pourquoi nous moko tsanga na terrain oyo? Na terrain nini? Na terrain ya polémique. Eza po yo ne mutu au moins en polémique. Maman Makambo a tatoli na émission mo boy songo pakala alobi depuis abanda maso carrière na ye. Nanu mutu mo ta mema eta Congo central. Mais après si Jérémy Chabani ba merci à trop à continuer ko sala yango. Mais à débat na comprendre que mais Maman Makambo ko cité na comprendre que à débat Maman Makambo ko cité ko ignorer ko cité à la vérité à la vie na carrière na yi. Maman Makambo bi bien na carrière na yi. Ça n'empêche que Maman Makambo na mine no ba comédien patron ba comédien à Rosa Nesnani. À cause de yo yebite que patron ba comédien président na fission c'est ma fille allo ba ya ya patron ba comédien mais ça y na Caleb na ba we la qui patron on faut le patron faut le président Caleb tout ke ba na tuni no question na piston ma fille tout na bango ko tout na ngaba makambo ba tuté baza na défaut mo ba question ba tchaka na des non si vous bino ba comédien ce qui Caleb a eu problème vous regardez pourquoi na caution le problème ni posa oui vané yemo quoi les kana na ba média atatola ANTPC mo pesa ke mo Congo est-ce que à sa déraper na ANTPC voilà na évité et puis na limité qui est mutu lokola moni na monde théâtre ya mboko Congo ba président Caleb bana ba n'importe qui aza bato bana ba bana lokola ba Ansuluzolo alors voilà ba richesse très bien on se comprend dans ça moto faut te passer valeur na respect et au moins que ba makamulite ba niveau na bango wana koko tsanga na makamulite pour ngolu ki na makamulite soit polémique au nom de Jésus na merci artiste Adeba émission Sili émission masolo ya culture Sili topé salo moi 7 minutes ya le lopesingi bilé ya mabanga topé ça 7 minutes ya mabanga boira 4 personnes tout le monde expliquer le pour que na bo était pour mission itaramaka et créer la polémique la fois passée ba tumsu ba ki ba komo na ba on biso to liaka l'autre na ba sponsor te ba partenaire ba tout batala ka si ka voit que la 4 personnes voilà mo réel kuna bien ba na 6 yo zo ba ngadi moni mabino na pesi ba merci na ngana Vincent belanga le cordon depuis aéroport Angel papa na Ardi belanga et puis wana moni mbamo trésor bolé mais moto moko bien trésor bolé mais ngaya et puis boutique d'habillement BM chez Prédateur de la SAP on azola ça comme il faut et puis maison Exxon solo so mabloko ya quincaillerie na marché central monaka Exxon boutique et ça et puis Telov basket wana moni mbamo les amis de Victoire Mobimba les amis de Victoire ça n'a Telov basket et puis Chubou basket et puis PDG Nico na maison MTN shop quand na Victoire sur le téléphone il y a bien et puis na Bossanité auto Augustin na cabine na Willery pour y avoir na Bossan bloc ba mi touré ça la bino depuis président Dakien Kalenga les grands changeurs nous vieux merci Trésegé Pinga on a Afrique d'ici de Meazana Kin merci artiste Popo Lianza Bac Central mon papa on a Mutambongo Popo Lianza Bac Central et puis Junior Likonga mon vieux Popo Nitu et puis mon vieux Commanda on a Koweït so nous sommes ba accessoire tout y a ba téléphone qui nous pour Luka Commanda na Popo Nitu et puis Kachaka place ba Bolé Thompson babi mikolo ko gauche à droite cité na Oche couleur na coin
Là tu me sonnes kachaka oya pena santé comme il faut puis major on ya batu passe motema et maman merveille loupé tout et puis na bossa te mettre Richard Kembo. Très bien. Très bien, merci Adeba. Ngana boyaka Popo Lianza bac central. Bac central. Mutu mbongo. Popo Lianza dans fraîcheur. Papa Popo, so PC lo ka ya tonton fraîcheur no pesa. Voilà na sengelo d'amour pa mutu mbongo bac central. Tonton fraîcheur Popo Lianza bac central. Popo Lianza bac central. Tonton fraîcheur azana yo. So za posana lobela yo. Oh, naza. Yo mona mutu muki. Monsieur Sili. Merci.